créé Ana, motomoyindo esclave. Ils ont créé été. Est-ce que vraiment yindo est concerné dans le christianisme wana? Voilà, voilà l'émission de Bissot, la seule chose que l'on a papa, c'est qu'on coupe l'émission de Bissot. Et là, vous allez souligner, vous allez dans le respect à Mangomba. Vous allez tous à Mangomba, nous sommes aux chrétiens, aux musulmans, aux bouddhistes. Vous allez tous ça. Mais Bissot, le problème, c'est que vous allez dire la vérité, parce que Bissot, tout le monde, il faut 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 tout le monde, il bateau à bout bazali ko yako baby ça ya mo peut-être temps sur passe zali ko silaté ya tozali ko continuer toujours ma solo na biso na papa nkusu ya solo papa nkusu makambo yo utiko loba awa ngai na moni na sali réflexion et puis na comprendre makambe belé bateau bazali ko na biso pe ba ko comprendre makambe belé parce que na moni ya solo yo zali ko éclaircir l'homme noir. Ozali na kobunga ndenge utoi koloba ne bandeliete ozali koyebisa na bato ba bungi biso bato bunga ki tozonga na nzela na biso donc objectif na bino yango wana idéologie na bino yango wana pe vraiment soko lani malamu na ebité ngai na ligala mituna mingi papa na moni na ba livre ba kimbangisa na moni moko ba komiawa la chance de l'homme noir et puis na moni na livre mususu kula ba komi le kimbangisme yo ozali kimbangiste te papa ba livre ko sala nini na kati na lingomba na yo. Mais ngai nazali kimbangiste tout court, donc ngai africain. Na mokanda oyo natala ka page 14 tina page 15 et sika oyo papa diangenda témoignaki na mokanda oyo te ba koko na biso bazalaki na posa ya Yesu na Bible te na nzambe ya bamindele kasi bango ba yebaki nzambe ya mpungu na ba koko na biso nde bongo awa ezelo konde na koloba na bayindo nani mfumuki mbangu. Fumukimbangu azali kola Pierre T, lokola Jean T, lokola Mathieu T. Mais Fumukimbangu azali lokola Yesu, lokola Mahomet, lokola Bouddha. Tala mundele. Afuka meli photo ya Fumukimbangu. Fumukimbangu teme photo ya Fumukimbangu oyo benga kama belé melaye. Mais ceux qui pendant la ki mabelé melaye ndenge ni mundele ekufuka melaye. Est-ce que photo Pierre mundele akufuka melango? Akufuka melango te. Do ezali leso bazo pesa na yo moyindo ke sans Fumukimbangu lobi ko ezali te. Donc voilà ya solo bolandi bato balobaka papa Fumukimbangu Fumukimbangu mabele melaye ya solo mabele melaye te papa uti ko lakisa mundele afuka meli photo afuka meli mutu te mafuka meli photo na bati musu ba ko benga yango idolatrie ya solo mundele azali mutu atangi mundele azali mutu azalaka na koyeba biso bato mwindo yako comprendre ka toujours na retard. Ceux qui ont le bilélo, patatana ba mama bato batangi la classe mingi. Ceux qui ont tout ni mutu atangi classe mingi ke mutu sala ki boa tu kombo na yenani. Bokoye ba kombo na yete. Mais soko tout ni mutu sala ki avion kombo na yenani. Aye bi kombo na ye. Yango ba bengi ale na so mental. Ozali koyeba ba mindele, ozali koyeba oya yo mokote. Papa ya solo, makambo ozali koloba, ezali makambo ezali ya solo. Mais ceux qui ont poussa ni muke papa na ngai. Pona yo papa Simo Kimbangu ozali nani. Fumukimbangu, ngalu tunalinga te bo benga ye papa Simo Kimbangu. Bobenga ye Fumukimbangu. Fumukimbangu azali mobikisi ya biso bayindo. Fumukimbangu azali trade union, azali nzela oyeza komema biso tout droit tina tata kele likolo na se. Ye réconciliateur ya moyindo na nzambe na ye. Koboya Fumukimbangu eza koboya nzambe. Koyina Fumukimbangu eza koyina nzambe. Tala lelo pasi ya bayindo. Sans Fumukimbangu sali ezate. Voilà, ya solo wale zali ngai kimbangi sete mutu dans lobi yango bolandi papa nenga uti koloba ali kamoya Fumukimbangu zo yango serie ndenge ya uti koloba mutu mwindo tozali na pasi ya solo ko banda biso bani ko sala emission oyo ya solo cerveau na biso kwa kofungama. Mais kasi papa tokoti awa toye kokuta bino ngai na lingaka mingi kotala soki na keine sika kotala ndenge bato bavandeli ya solo na moni bato bazali awa bavandi na kimia. Kimio bavandeli awa na yebi kele mangoma mususu pele tansu na kwe kozwa yango te. Kase loko ya tire ngayi vrema mingi na atansu na ngayi ezali na moni batinusu bazali awa bazali pieni. Bazali na basapatu te. Yango ngayi pe la longoli basapatu papa. Po na bino, sapatu na katia temple ya nzambe. Ezali nini? Ah, matendo mingi. Awe za kinlongo. Soba nebi kinlongo ezali ye sakre. Seke ze sika sakre, sika banlongo bako yaka. Alo seki banlongo banyate sika wana na bandi ezana mapamboli. Nde bongo biso toko longo la kasapatu pona konyatele sika o ezali bon longo fede siko za sakre pona kozwa mapamboli kiti ya mokonzi soko vandeli yango siezi mazawana na bandi ezala katika baso mokonzi atiki kiti bako tika te ok moto n'importe kia kendo vanda
ndenge wana de ce que vendo zibokondi ndenge mo pesa nyoti mabele sacré yopo komi peto voilà ya solo to landi ya solo to moni bino bozali vraiment kolanda mfumu kimbangu ndenge linga na benga papa shimo kimbangu te ngai pe banda lelo ko benga mfumu kimbangu ya solo bozali kolanda mfumu kimbangu mena yebite tango mususu bozali pe na banzembo oyo batu bazali ko yembela pona mfumu kimbangu e ozala malamu batu bazali kolanda biso na emission bayo ka nzembo ya mfumu kimbangu comme ça cameraman akolakisa biso ndenge bozali ko yembela mfumu kimbangu donc tosengi nzembo. Africa!